Zanga Gilmas toujours. Eh, boyoti ko ilanda video ya Inos B na Rebo avec oyo ya fali pupa animation. Makambo ya koloba eza ya tro eza mingi pena. Boyo kanga bien en tout cas. Eh, bango nyoso babeti pena boyoki banzembu penza eyokani. Eyokani penza to yebi sikanani aza nani. Awa toza koloba bobandi kufinga deja Inos B. Streaming na akomi na 130,000, 130,000. Ye mutu azana ba miyo d'abonnés te 130,000 deja zo kende. Egle esali nini? Est-ce qu'on a déplimé? Inos B a déplimé yo tondenge nini? Mais côté générique ya fali son eza kitoko wana mutu akoboya te. Ba image nde ezande ya kobamba bamba bazui koto bazongi sikuna mais générique côté son eza propre eza kitoko. Abwaki ndenge moko pe na na nyoyo ndeko na biso fere go la bwaka na nini koyoke loko bangonyo su bazo kopie kaka wenge wenge eloko ya sika ezate mais bato bazo comprendre te pourquoi fallait bimisi nzembo na ya animation naza koyebisa bino lelo. Ah, mais na ko féliciter nanu nani baoyo bazo sala marketing ya fali pupa marketing wana ponanga e réussir parce que après ko kombo na eko beba na réseaux sociaux na ndenge ke aza papa mabe biloko ndenge wana ndenge touti kolanda fali ne fallait pas akende ko beta concert il fallait pas bimisa mutu na ba concert sans nzembu parce que ako risquer ko beb nini kobeta pianka bino moko boyebi bien ke tokos de sala ki esali mwa kolala parce que promotion nango ezalaki penza makasite suite ba makambo ya famille na ye yango sika bato baza kwantoure ye batali terrain bango ba comprendre ke Teresa bien te il faut ba lobela fali na ndenge ya musique tokos nga ke simba lisusu te mais faki ba mema nzembo ya sika oye ko sala batuba lobela fali ba kuzongela lisusu makambo na ya muziki wana deja za promotion marketing ya kitoko kote ya batuba za ko gérer marketing na ye bien que omoni ke nzembo angoza mwa pressé son wana mutu ya koboya son azana makambo na ye mususu nzembo ebeta mi bien video za bien mais na nombre ya batu oyo baza kolanda fali nombre ya batu baza ko kende sima ya fali ozomona ke bato ebele baza distrait bato balinga ka fali baza distrait babungi pena nzela ya ko supporter artiste mpona nga naza ko comprendre pourquoi naza ko pesela bino wa pourquoi na kala mingi te botali makambo nanu ya Inos B kotoyo a travailler bien nzembo na ye kote Inos B makambu ya video bato tolobela kango lisusu te parce que HB a sala ka ba video ya qualité moko bien makasi qualité bien makasi. Soto landi faso mwana mwasi yo rebo faso ayembi a démarrer penza micro a tiki studio na defo ayembi bien. Soko bomoni banini bo totali banani ba na français ba benga ngo nini. Abasi yo baza pembeni na ewana baza to banani ba maneke ba ba travail ba bini bien penzo moni harmonie za na makambo na bango nyoso yango na ebisaka bino ke Inos bina fali ba koma ba konkira direct bondi makanga bondi melakanga ite soki fali abimisi Inos bi pia bimisaka soki Inos bi abimisi fali pia bimisaka competition to chaka feri na makambo ya fali tolongola yango deja fere soit azana niveau mususu azana catégorie mususu mais catégorie oyo fali azako ikanga lelo ya ba music world yango eko kutana na Inos B pia na ba meme genre wana bango basi ba comprendre système oyo music ya lelo za kutambola na kati music ya lelo enesta music ya lelo eza ba 3 maximum 6 mois il faut bimisa nzembo. Parce que musique ya world kuna eza place oyo osakani muke bakati yo osali blague muke
mutu mususu azui position na yo. Yango boza komona bango baza kobunda chaque ba 5 6 mois il faut nzembo ezala po ba maintenir toujours nini ba kombo na bango soki muto sali erreur tellement que musique koma nango wenze wenze koma na makambo na maboko ba tunyoso ba studio koma ebele so muto sali erreur ba kobosa na kombo na yo ozala meilleur chanteur ozala soki ndenge nini soki ozana eloko na marché te ba tuba kobosa na yo parce que monde ya lelo esengi bongo eza monde android. Ya. Yeah. Me makambu oyo inosbi asali fali. Inosbi ozako deplime fali na ndenge ya kosakanate na ba clip ya boye fali mutu azana ba producteur ya minene makambu sali ye vraiment o deplime ye o silisi ye penani ni charisme na ye so ba tienzembu na yo boye ba tienzembu ya fali. Fali azaka kaneti banzembo ya dance yo oza ozoye banzembo oza kusala mwani masio na kati batu bazako se retrouver na position nyoso kote fali nzembo yo toyebite soki message na kati sikeza nini parce que ba générique misusu par exemple générique ya yop ezana message na kati olandi ezana message na kati ozobeta mabe ezana message na kati nzembo oyo ya meme ezana message na kati. Nono yona rebo chule ezako lobela bolingo ezana message na kati. Sika animation ya fali pupa ezana message nini? Message nini ezana kati? Yangonenga nazako tuna bino batu oyo baswadiza analiste na niveau ya Congo bino baswadiza bino ndebo ebi mizike koleka batu nyoso. Tozako zela analize na bino. Parce que faso fali azako kende faso fali pou pa zo mema musique na ye azo memango na kat na nini na système ya baisse azana baisse makasi vi nombre d'abonnés na ye bazo koka ko streamer nzembu na ye te vi nombre ya abonnés na ye bazo kokisa 2 jours ko beta 2 jours ezo kende pena 3 jours sa ke muto beta 1 million et quelque chose ya louche za wana. Se bo bandi kotala, bo banda komi tungisa penza mingi te, bo banda kotala pe makamu mususu. Ere, nani falia bimisaki nzembu oyo likolo, ere bimisaki yango ezalaki ye mokote, azalaki na nani, azalaki na nino mutu azalaki neti gide ya nzembu wana. Ezalaki nino. Soki totali pe nani. Un coup. Ezalaki force ya nani oyo. Ya daju. Apre wana toyeko tala nzembo ya mundele wana. Soki pekora, soki mati pakora wana. Apre saye pe toyeko tala ke. Batubalandaki ba nzembo wana. Grase ya nani wana kaka. Ya mundele wana. Lelo toyeko comprendre que elle fallait ayeko bimisa nini oyo amour bino moko bomoni makambo epesi amour na ye ezaka ka ye na ye bawaro o toke se totali bien fallait soki ya beti asali fit bato baza ko mema muziki na ye likolo eza ba fan ya bato oyo ba abengisaki na nini na muziki na ye. Yango to mwana ki bafanya ya daju bango batu ba matisa ki nzembo ya enku. Bato ba matisi pe nini banini ya likolo eza batu ya nino. Ya owe mundele wana pe eza batu na ye. Paske soki falia beti nzembo ye moko, nzembo wana eza na difikulte ya komata. Nzembo wana eza na difikulte ya koevoliwe. Nzembo wana batu po ba lobela yango, kutu na bafanya bango moko ya fali bazana difficulté ya kosala promotion ba nzembu na ye. Cela veut dire que de côté mususu eza banani oyo ba mizi banini ba effort ya batu misusu wana ndi baza kosala fali lelo anini a résister a continuer koyoka na mingi eza grâce à ba featuring aoti kosala parce que sa featuring azoyo kana penza te na sens wana
Sika bota la inosubi, bota la ba mezise misusu, neti oyo cappuccino LBG. Cappuccino azako yemba, bien banzembo na eza kitoko. Eloko se ezako zanga LBG cappuccino na biso avec banzembo na yo autiko bimisa na mwa siyo ya nani ya Kenya wana. Banzembo kitoko, eloko ezangi cappuccino, eza marketing. Kosala ba promotion de ezako bumae. Soki cappuccino azi mutu oyu. Ayebi ko sala marketing bien ba azu ba chroniqueur oyo ba koki kolobele na ndenge sika ya a la congolaise pe e ko sala ye bien azako se méfier mingi na ba chroniqueur kesa so chroniqueur ya chronifuati soki ba ko sala musala na ye bien il faut azua bango po ata la position wana po ye pe cappuccino azako travailler bien ba nzembo na ye a chaque fois soka bimisi ozo keza pena na ampleur ya bien ampleur ya makasi meza ko kufa na place ya nini eto komi na pro nini na promotion ba système marketing il faut penda ba musicien na biso ba meka kota la position côté kuna parce que sa makambwana ezo me mapenza ba musicien na biso na baisse ona loba kite na oti ko loba sika fali eloko to kosenga na ngana za ko encourager eloko na koloba kaka na parti oyu ya ba marketing ya ba communicateur na ye équipe oyo za ko accompagner fali na ndenge ya musique fo ba longola yango bazo sala eloko te fali azaka ka combo ezaka ka ye force nyoso za na maboko ya fali so to mon totali bien sa fali orchestre wane kozala penze eloko te kala tozaye komona soki quartier la teza boye Kofi ata azo sala eloko azo penza koningana te komona ba Gibson bazawana ba Sole wanga bazawana ba Fali ba Suzuki bazawana bazo tia force soki na mezomero komona ba Ferre ba Héritier ba Babinombe ba Serge bangonyo swaza kusala force mais soto moni ba orchestre ya lelo ezala ya Ferre ezala ya Fali soki bato bazako lobela kaka Ferre tozo mwana mutu ya pembeni te oyo bakoloba Ferre azako fula azate soto tolobi Fali mutu azako fula mapepe mene ya Fali azate sika ba osatire o nyoso ezako travail sima ba musicien wana bozako sala nini apart kulukisa kaka ba ora na bino ifo bosala pe likambo oyo ekomema batu baba ndape ko tchela bino ka baba ndape ko talela bino. En tout cas, c'est ça. Pour nangai, inosbi a travaillé bien makasi, inosbi a yembi bien studio kitoko, image kitoko. Soki tozana bato tokoki ko supporter ko support pena na ndenge ya promotion. Eza ba jeune tala oyo baza ko travailler bien baza na posa pena support na biso da na nini na point nyoso baske baza ko travailler bien. Alors nga na souke liawa bo continuer ko savourer vidéo na traverser na butu wa eza penda ba 21h na za ko traverser pona koma na ndaku mais na baki tellement que temps eza muke ifaki na lobaka ka poso na koma na ndaku na ozala na tante po ekomi deja butu elo na osenga na bino kaka bo s'abonner bokoto bokozala de cité parce que awa eza place ya ba vérité. Je vous aime beaucoup. Beau s'abonner. Bye.
To go down. Yeah. Same girl, we never know who's lesbian and who's not. Crazy country. Motherfucking country. For woman, it's easy to be bisexual, I think. Because men, once they become gay, like they go in the name is selling food. Do I know? Last time they have. Yes, last time we bought food. No. Yeah. With that black girl. This morning. Maybe no more. Don't eat.